Karine Mokonzi, yo mpe multiplier su ba effort. Ce n'est pas dit que non, ndenge bato baencourage yo, baapprécie yo na eloko osali ya kitoko, bapesi yo ba 9 sur 10, omilembisa lisusu, okotisa susu mwa bolembu te. En tout cas, multiplier lisusu baeffort mpo lobi osala so eloko moko boye oyo ekoepate lisusu oyo osali lelo. Donc Un grand merci, merci d'être là, c'est présent sur votre chaîne, ma référence TV Télévision. Je dis un grand merci à toutes ces personnes qui sont si branchées de me suivre, Peggy Titan Intelligent de la presse congolaise. Un merci à Gisèle Mouziki, la maman de Djogo Rudy, Mwana Ina et à Tango. Merci aussi à ma sœur chérie Odette Mouziki depuis Paris. Tout le monde, bateau tout bolingara mingi mingi ko consommer YouTube et surtout chaîne oyo, ma référence télévision. Lelo, par rapport au cas ya sondage ne mikolo tokende na masolo yango, on a vu avant-hier Karine Mokonzi la baronne oyo autaki rendre hommage na grand frère na ye Didier Mokonzi ainsi que acoustique oyo epataki batu. Karine Mokonzi, boyebi que c'est une chanteuse chroniqueuse, mais na minute oyo asala déjà chemin na ye, chanteuse, la star congolaise. Lelo tokomeka d'abord kosala mwa analyse parce par rapport bato mosusu, toyebi ke bato ebele bazalaki vraiment na ligne wana par rapport Ferre Gola, homme acoustique, Jésus de nuance, ye mutu abandaki makambo wana. Mais tomoni lelo tout le monde, même bacomédien, même banani, bato tout. Mais na tour ya Karine Mokonzi, tomoni ke bato tout bavalide yango, babi ke non, ça va, courage Karine Mokonzi, vraiment incarné bagrand na kati ya acoustique wana oyo epataki bato. Donc je serai pas seul na kati ya plateau, na ozala na charge ya Karine, Hervé Chinois. Hervé Chinois, mon frère, il a bien un garçon slim, tonton play ne ezala kaka tomeka kosolola partout, nameka donc tuni baquestion nde nini makambo yango ya Karine Mokonzi et sondage nango eke ndenge nini na minute oyo. Bango moko le temps que groupe ya soutien ya Karine Mokonzi, est ce que bazo assurer promotion? Parce que avant mpe koassumer promotion, il faut mpe mwa makambo bien mpe ezala te, bato baapprécie yango déjà. Nde nayebisa ye bino leke bajunior Mabwana, Percy Mabwana, masa na ngai Hervé Chinois déjà, à qui je vais dire bonjour. Ouais, bonjour Peggy Titan, bonjour à tous les internautes qui nous suivent en ce moment. Donc bonjour à toi Gaël Satonga Motoyambo depuis Paris. Yozangisaka ye te, yoka na émission kaka Gaël Zantona asalaka o nini ye mutu responsable na patron na yo. Ah, ok. Merci à Gaël Zatonga Motoyambo depuis Paris, pourquoi pas à toi Iguet Kalala HK. Là je vois aussi depuis Turquie Trezeguet Selemba, les petits japonais de BCBG, Babi Mwa Mbala Fana na papa chéri. International Richie Boko, commando sans pitié, pourquoi pas aussi à Film Manzila depuis Turquie. Sur la Betty Mpanza Paris, na omona maman acteur à Japon Shisha Mabwana, Prince Abandal, papa Yoji Mbula Bilamba lipasa Persi Mabwana, babi afia kulaka fimbo akekele na bayoji, surtout na moment ba confinement oyo abeti bayoji ya 2020. Donc bato bazali na kati oyo nga Dide Nzongo, nga nani kao. Merci beaucoup Hervé Chinois. Je pense que oyoki début na biso ndeni tolobi, on va essayer un peu de faire analyse par rapport ya acoustique ya Karine Mokonzi oyo tomoni na réseaux sociaux, bato tout bazo apprécier. Et tant que yo charge ya Karine, est-ce que vision lelo oyo Karine Mokonzi apona par rapport kolongwa chroniqueuse ya comme artiste musicien, yo mona yango d'abord nde? Donc asalaki vraiment choix moko ya bien, asalaki un bon choix. Donc merci vraiment, félicitations à toi Karine Mokonzi. En tout cas, tu es vraiment courageuse puis chan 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 ça. Faut bien mami attends. Mami, oui, la baronne mami, donc autorité mondiale, hein? Autorité morale. Morale, la baronne mondiale. Autorité morale. La baronne mondiale. Oui. Merci vraiment. Donc talaka départ ni déjà. Na hommage à DJ Arafat, bino omona ndenge déjà ekendaka déjà, aepata koleka même baartiste émise ebele mpe amine na mboka na biso. Na journée moko alancé chanson na ye, plus de 700 et quelques mille vues. Oyo no esalama te, ocomprendre? Après nde makambo ya kolekela kaka, mais nzo universel ndenge ayaki na kofina, ayebetela biso laisse-moi. Mais bafinaki te, ezalaki droit na bango parce que ezalaki droit d'auteur. Bien sûr. Mwa biloko wana ezalaki. Mais ekotaki mpe déjà mwa bainde bakotaki mpe. Ah, ok, bayini. Bayinde déjà lamusa place wana, mpo bango basatandaki nango fuma te, mais bayini nde bakenda kobouge yango. Omonaki universel ayaki kosala makambo wana mpe toya komona laisse moi tranquille epesaki makambo nango. Toyemona mpe featuring na ya ve na biso Quadra Koraman na Karine Mokonzi, yango mpe epesaki, mais na ndenge vraiment ya liboso te. Malgré tout, tos'efforçaki trop na bapromotion mpo kaka to atteindre kaka bamillion de vues toyanda koluka. Na lelo toyemona susu aye abimiseli biso, akomisa so ni confinement, featuring na Clark, mais Il faut être clair, mais esimbaki te, esimbaki te. Là, tu es clair. Mpo na nga esimbaki te, mpona komanche. Bamote. Po ezalaka te artiste moko okumisaka to artiste moko ozalaka na ye, abeta eloko ya malonga okumisi, abeta eloko moko afute okumisi kaka, oza danger, oza danger wana, tozoboma artiste na biso. Faut koyebisaka bango clair ke non, ah, en tout cas star, eloko oyo esimbi te, faut oluka oyo améliorer, ocomprendre? Ndenge mpe esalaki, nde mpe Peki tantaki kosala. Ndenge mpe ota osala mpe dernièrement na émission nayambaki yo, nde lelo tomoniki aévolue, abeti home acoustique oyo abeti, en tout cas epa te, mpo baacoustique to ebetami oyo, soki bato bazo tanga baacoustique ni oyo malonga, batanga vie na biso Jidi Nuance, Papa Hervé, après baye batie Karine Mokonzi. Te, wana tokóma wana, tosolaka mambo ya baacoustique yango. Mambo ya baacoustique yango, nayebi te, Hervé Chinois, so tolobi ke na acoustique ya Karine Mokonzi, ndenge na minute oyo ebimi, okopesa ye combien sur 10, ou bien étant que amoureux ya bonne musique? Bon, soki donc na milongo no charge na mitu na bino wa mélomane, donc soki kopesa ye, donc nakopesa ata 8 et demi sur 10. Est ce que ozwi temps déjà ya kolanda répertoire oyo Karine Mokonzi, banzembo ayembi? Mpo na yo, tu as trouvé ça, banzembo Karine ayembi, c'était banzembo facile to banzembo mpe difficile vraiment à interpréter? Donc Peki titemoka nini na r ebimaki, acoustique ya r ebimi na Te, nalingi répondre na question. Naokende yango, moka r ebimi na ba 17 heures wana nazwaki, non, moka r ebimi na ba 17 heures wana, nazwaki temps ya kotélécharge mpo nabwaki otala yango en ligne, natali en ligne mwa partie ndambo par rapport à yo. Tu as regardé au moins combien de chansons interprétées à Karine Mokonzi? 3. 3. En ligne, en ligne. Oui. Après nayaki kotélécharge yango, nazwi temps ya kolanda yango nano même kutu na télé, on comprend? Donc na apprécié vraiment, ezali bachanson moko facile te. Koyoka déjà Seigneur ya Marie Misamu, oyebi déjà balikolo ya bamarie Misamu wana. Oui, mpo na yo déjà, nzembo ya Marie Misamu, Karine ainterprétaki yango ndeni? Yo omonaki yango ndeni? Est ce que ezalaki valable? Nani, Marie Misamu aza chanteuse moko oyo nga na bandaki kolinga mingi. Donc heure nayoki Karine Mokonzi interprété Seigneur wana, en tout cas j'avais apprécié. Nayaki mpe nzembo moko Karine Mokonzi, Cindy Le Cœur, mpe si ayemba, Karine mpe interprétaki yango, Koffi. Aspirine. Oui, Aspirine. Aspirine lisusu, donc en tout cas rien à dire. Rien à dire. Oui. Donc lelo tolobaki na minute oyo, Karine Mokonzi mpe aussi incarné baartiste musicien oyo baleka lokola bapongo Love, lokola ebele totiaka bamama Chala Mwana. Pourquoi pas? Na bainterprétation ya Karine, partie nini oyo omoni ke non, peut-être totiaka na partie artistique, partie nini omonaki Karine Mokonzi azalaki na mwa balakine na koyemba, ou bien na koprononcer, ou bien vraiment abande kokende na bamélodie wana très bien? Bon, akendaki na bamélodie bien, na surtout na nzembo ya Obenit, akendaki na bamélodie ya Lutumba Simaro, mpe ya Sonam, akendaki na bamélodie wana bien. Mais eloko nga na remarque wana, bamo mosusu abandaki koprononce yango bien te, obege mwa moke par rapport ezalaka biso olanda nzembo moko boye, apprécie yango mingi, mais na mo moko boye, donc omona mpe otâtonne moke. Donc eloko na remarquaki yango wana, en tout cas vraiment. Vraie nature. Mais tomoni les news de star mingi, toyebi ke bazalaka na mwa rivalité mo na la mama, mwa problème. Mais tomoni jour ya acoustique, jour tomoni acoustique ya Karine, tomoni yango bazwi, batie ye, bapesi ye bonne chance. En tout cas, Peggy Tinelo, omona nga aloba wana, bacongolais tokóma kolongola esprit ya keto. Peut-être nga na Peggy Titan toyokanaka te, mais ere namoni osaleli oyo mwa ya bien, il faut naluka na soutenir yango. Eloko ezozanga bamusicien congolais, yango wana. Yango tomona banigéria lelo bakoma oganye biso, baivoirien bakoma oganye biso par rapport ya babiloko wana. Po lelo neti Innocent ndenge abima bongo, mwa mwana mwa moke boye abimi, Innocent kobende mpe na loboko mpe atie ye mpe poids. Eloko biso ezanga yango wana. Babiso lelo tomwa babetaka bambanga. Karine mpe azwa poids ya Koffi Olomide. Pardon? Karine. Kasi yango bantu wana bafélicité bagrand nyonso oyo bazo épaule bapeti na bango. Nde tomona Elmara aépaule mpe leki na ye Gens Mawete. Na Robino. Na Robino Mundibu aépaule, po Robino Mundibu banda carrière musicale atikala okende ata poto te. Mais tomoni déjà na pas oyo Elmar asali, donc asali déjà bien, donc apesi petit na ye, afungolele nzela, comprendre. Eloko wana soki ekokóma na bamusicien congolais tout, bokomona tokozongela place na biso na musique nde tozalaki numéro 1 na Afrique. Parce que na minute toza sur numéro 1 de. Pardon? Biso. Na minute toza sur numéro 1 te. Mais toi, un artiste, moi mibenga numéro 1, Fally Ipupa. Mais Fally Ipupa aza international. Mais kasi aza na kati ya Congo. C'est un artiste oyo azosala fierté ya mboka biso. Azaka ye moko te moto asala fierté ya RDC. Mpo soki totanga baartiste bazosala bafierté ya RDC, soki totanga baFally Ipupa, totanga bapapa Hervé Ferre Gola, totanga baKoffi Olomide, totanga ba vie na so, baJB Mpiana, totanga baWerrason, totanga bahéritier Wata, baFabregas maestro, baDeplick Pomba. Babi mpe na bebe Chanda. Aza artiste ya Congo, baza fierté ya mboka na biso, bainnocent. Lelo na minute oyo Innocent mpe ape likolo, donc eloko ya bamanche eza wana te. Innocent mpe aza likolo, baGaz Mawete mpe bazoya, on comprend. Donc il faut nde base soutenir, tosimbana nde kaka na nzembo tokufa mpona Kongo bayemba, tosimbana la main dans la main, donc mpo monguna kota te, on comprend. Yango wana kaka. Tokomokende na suka. Message oyo kolance na bato baosoutenir Karine, la Chine, bamama autorité, bachinoise na bachinois, parole moko euta epa na yo mpona acoustique oyo Karine Mokonzi abeti, parce que bango na minute oyo bazaka focalisé, baosala promotion mpona eloko ya Karine Mokonzi oyo. Etant que yo mpe chinois, oza mpe mwana la Chine, parce que oza charge ya Karine Mokonzi, mwa liloba moko kofortifie bandeko baotala biso. En tout cas, bachinois, bamama autorité, bino nyonso badéfenseur, bacharge, donc en général bato nyonso basoutenaka Karine Mokonzi, en tout cas tosimbaka artiste na biso, topousse kaka liboso, topousse kaka likolo. Donc en tout cas topartage, tosala promotion ya acoustique oyo ya Karine Mokonzi. Puis en plus Karine Mokonzi, yo mpe multiplier su baeffort. Ce n'est pas dit que non, ndenge bato baencourage yo, baapprécie yo na eloko osali ya kitoko, bapesi yo ba 9 sur 10, omilembisa lisusu, okotisa lisusu mwa bolembu te. En tout cas multiplier lisusu baeffort mpo lobi osala so eloko moko boye oyo ekoepate lisusu oyo osali lelo. Donc en tout cas bato basoutenaka Karine Mokonzi, totika ye te, tocontinue toujours kosoutenir mami mpo mosala na ye ekende liboso, mpo carrière na ye ekende liboso. Ouais, donc on a remercié mingi baye nyonso basoutenaka ngai, Hervé Chinois Noir, tonton play de la presse congolaise. Donc na pembeni na mwa da masala nga Clark Nyoka Hilaire aza wana. Donc je te sali ya obendi mpe ben ya namoni oye mwa litama, nayebi te so omeli nini, so etya foin toni, nayebi te. Mais merci beaucoup à mon sponsor officiel, Jofa Cargo Freight Express, les transitaires internationaux depuis la Chine. Là je vois directement il y a José Mawini, pourquoi pas, il y a Dadi Mabaya, mon partenaire privé, hein, Motema Pamela Aridja depuis la Chine aussi. Merci à toi Gaël Zatonga Moto Yambo Baobi Getz Kala la HK Shisha Mabwana Prince Bandal Papa Yo Jimbula Bilamba na Paris, babitsa bango toujours mal à l'aise na kati ya Paris ndenge omesana kotsa bango lipasa ya Percy Mabwana Bunker Fiston Sol Mawini, l'étoile d'Asie, je te salue, Debs de Bundes depuis l'Allemagne. Merci na baye nyonso basoutenaka ngai Hervé Chinois na kati ya Allemagne wana, napesi bino mbote na bino. Donc bokontinue toujours kosoutenir Hervé Chinois Noir oyo aza moko ya bino bolingaka mingi. Merci beaucoup. Celui qu'on appelle Ya Pichuka Bouikou, les capitaines à Bandal, donc Ya Pichuka Bouikou depuis Paris, je te salue aussi. Merci à Richie Bokoyo, Martina sans alcool. Trezeguet Selemba, les petits japonais de BCBG, je te salue. Afi Manzila, donc de Turquie. Merci à mon caméraman Isaac Lukusa, Nana Bola la star. Canardo, je te salue aussi. Hilaire Clark, donc merci vraiment à tout le monde qui me soutienne. Pourquoi pas aussi à ma maman autorité, donc ba chinois, ba charge, ba défenseur. Biso surtout sangana kaka mpona kosoutenir moko ya biso, mami Karine Mokonzi la baronne. Donc Laetitia Zatonga la grande dame, babe asololaka bien koleka na moto asala solola bien, azovivre kitoko koleka na vivre free play, koleka na PlayStation. Donc si ese oboyi, efo komaka aboyi. Merci mpe na yo, Pegi Titan, na ndenge okanisi na journal eloko. Ouais, merci beaucoup Hervé Chinois. On est arrivé à la fin de notre émission. Un grand merci à tous ces chers abonnés. Oyo boza si présent à Kolanda chaîne na bino, ma référence télévision, Christian Mukendi, réalisateur. Vous comprenez nga ne bomoni nga a ezaka moi naosaka moi intérim par rapport à professionnalisme yango. Merci beaucoup na Hilaire Magazo Ambuyenga a fort na comprendre te so akoma mangobo kaka ko Ambuyenga air tout. Merci beaucoup na bana poto tout. Merci à Gisèle Mouziki, la maman de Djogo. Gisèle Mouziki, la maman de Djogo Ridi. Moi, Naïna Solo depuis Paris. Ma soeur chérie Odette Mouziki. Océan Moukoko, charge à Belgique. Bato tout bolinga Peggy Titan. On se retrouve à la prochaine. Bye.